c'est comme ça que vous venez. J'apprécie mon beauté. J'apprécie mon beauté ma maman, Hortense, femme sage, bâtisse sa maison. J'apprécie mon beauté ma Oyangaï, maman Chantal, ma papa Kabasele, ma Dharma, Zambé, Apambule. Bandeko, Balandi, les lotos au Kotana, Kakandengé, Tomisana, Kosomala. Bandeko, Nangaï, Nazomona, Bino, Babolimbi. Bolimbi, ma solo, la biso, Botala, Kadisou, Souté. Makamboto zoye bisebino yo esungaka. Boza musika mtu msusu wakoza na parante, mtu msusu wakoza na mtu wakupose yete, na nivo ya bana, na nivo ya libala, biso tozo sala musala oyu. Bezata intere mokote, kaka poto sunga, ndako na bino, lifuta na biso nzambe ye moko wa yebi, nda asunga kabiso. Na inatari na mwone buko miko limba, otala kabiso lisusu te, uringi kotala kaka makambo oyu wezo sepilisa, nzoto na bino. Mais vous avez dit que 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 vous avez laisse à bon moinayo, ou les autres personnes qui tombent dans la conayo, ou les autres personnes qui tombent dans la banate, mais tout le monde est aussi pénal, naïno kouana, nigi, par rapport à la biso, ba maman, tous les autres dans la banda conabino, pona polendi sebino, ou yemi sebino qui n'a vu votre zanamole lo, et vit moussousou, isali. Tozaba les kinzele na kati ya musa ya moyo oyo un jour tokoleka na biso mais tozala na bitidi nini oyo tokoki kotika la bana na biso tozana ba exemple nini oyo bato bakoki kotika la balobiki ngani pe azala kiboye na mwa karakteri ya malamu oyo koki kotombola mboka pe kotombola bafoye na biso mais tomoni bokoti na distraction bande kunangai e komi koleka tokomi kolemba tokomi ya biso pe tokomi kosala yango etika kaka tosala po nzamba pesi biso kaka de la batte et à ta moutoumoko à l'ingé à tali et à l'égloire à l'examen posant balobi à ta moutoumoko à l'imélio et à la fête qu'on a dans les coulots des mots à la moura tali à tali gagne à ses pélaka à l'obé à solo zambé à suivre beaucoup mon poro mana formule monoko pour la coloba bandé courbalandi c'est tout bas maman tout est la distraction distraction et à bien t'es mboka wana et à mboka mopaya. Ezaki elokolinga tango oza na poto obungisa o image ya epai na bino obungisa image ya famille na yo obungisa image ya papara na yo obungisa bomoto na yo mobimba po oza na mboka wana te telma bomesana koloka ki mboka ya bana na bana bokendaki na basi bamusokakendaki na mibali bobota pe kuna ezakaka ya bana na bana te bokomi pe bamama na kati ya bana ifo toyebaki mboka toye eza ndenge nini. Tous les comportements, tous les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Mais ils ont été en train de se faire. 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 Ezali o mwasi ya libala, ezali o famsel, ozo loba, ozo talake mukilo yonde o misalaki, ezana mukolo mukilite, ne tobo sanakete nzambazali. Totambu na naloyende nzambe o yalingi. Mande kubalandi moko tala filma moko, yeko zala na sima nangayi, tangu na koroleke na emisyo ulu. Ezana mwana mwasi moko, mwana mwosuko elenge kitoko, babali ya awo mbali ya kena ye na Afrique du Sud. Bande ko Afrique d'ici de tozaka en Afrique a. Ezaka ka volonté ya batu ba bongisi mboka na bango. Ba ho bazana volonté ya bongisi. Biso tozaka na volonté ya bongisi te. To linga ka ka basi ba bongisi yo ye ko dia we ba bongisi. Lokola lelo tozo mona batu bazole ki sabiso ba kato ba lipa oyo ba chata ni soki nini muntu azole lipa wana na miliki. Azole ba lipa ko ye ko ko sala na Kongo wana. O monike biloko moko ya soni. Oyo yo ko kiko sala ba tumusu ba koko sala na fube ya ndako boye asali peli pa wanali ne yo ye vite ba kosala yango oke ko mona mudela tia mona victrine afiniki malamu achene omuni yango eloko moko ya mutuya
tozomona bozola ki sebiso mamsuza rebi na vatire oyo peza ekozala na kongo wana to biso tozonga obosani ke vatire wana ezalaka awo bantu msusu akotika yango atambule pe makulu pona kukumisa lwara nzambe tala mwana mwasa na babaliye bakeina na afrik disida awo bakomaki na afrik disida na mobali na ye nzambe asungi bango na bana misa mobali na ye azalaki mtu ya bajudo ba sportif ya makambo ya makambo ya ndenge wana mobali kitoko mwasi pe mwasi kitoko couple na bango eza couple ya malamu na ezalaki na kokoso ya koswana tongo pokwa baba koswana swana mikolo nyonso makelele makelele ezalaki mpenza mpenza stabilité me bavandi na bango bakoti bana mokolo mosusu bazalaki na fete babengi bango mwana mwasi alatiki bien mobali alati azeli ye na salon kaka biso bamama tozalaka bomisaki kaka mwa crayon fond de tein yerele esali mobali alobi bino kaka boy eseri nazoya bazalaki kaka bien mwana mwasi akomi kobima na place azosala makiyage akoma na salon akoti papa akwei atombola papa papa asakeika amema ye na hôpital balobi asakufia bandeko balandi mwana mwasi azwi liboma aleli mboka mopaya azalaki mpenza na ide lisusu te bakotisi mobali na morke na bilamba alati nango wana akoti nango na morke mwana mwasi jeune fille mwana moke abandi kolela singa etambuli awawa mwana wana aza mwana banda singa ekomekaki na bapara bapara ekomi likambo nini mwana mobali akufi bandeko basali tu keebembe ya awa bandeko balandi eza suni mpe komona bino bozolula mboka ya bato ndenge tomonaka mwana moko azaki na bapara na ye azoboya koyebaka oyo aza para na ngai tosi tomoni oyo mama na ngai te azolekisa mama oyo alati malamu nde mama na ye aye na bakamarade epai na bango akosi eza pakoko aki kolekisa lopango mosusu ke onde epai na bino ndenge azomoni bino bato bolongwa na mboka oyo ide boza nango ide ya mabe afrik disida awo mwana wana atika ebembe ya mobali wana eyaka oyo ya momo aboya bandeko naye bayebisie balobi ozoya awo awo awa bana bio bakomela miliki miliki ezalaka awa te bandeko mboko miliki ezalaka te awo awa ozote bana na yo boko kemba tika tika mutu asakufi asakufi na ye bongo yo ntango yokoyanda yako yakobima ye ntango yokoyanda yako yakosala bo bankourage mwana wana na mabe mwana wana boyi komata na vio koye kotika ebembe ya mobali oyo abala ye oyo akomisaka ye na afrik disida bandeko balandi ebembe eya yango moko toyamba yango awa tina ndako bakende kokunda mwana mobali wana kaka famiy ya bamwasi na baoyo batuma koswana esalama fii wana atikali kuna atikali azolila mobali mobali aye kokundama awa akoza yane ntango akoya awa akolala wapi awa mbeto ezalaka te ti ezalaka te na tongo bato awa awa toyebi kulere ya ti ezalaka ndenge nini te balipa oyo koliaka mpona ya alimentation awa ezalaka te ke biloko oyo ezalaka na afrik disida ezalaka awa te ifo atikala kaka kuna bandeko balandi bato bakamwi likambo wana kaka ndenge yo mpe okoki oyoka yango okoki kokamwa nayebi mosusu akolobaka bongo esali nini mpo bosi bomesana na biloko wana bongo bandeko balandi bana oyo yo boti eza na bana mibali mwana na yo akokufa bakoyele yo bongo abala mwasi yo kosepele meme ya ye na yo abalaka bongo bakomi koya na yana ya bongo balingi ye mwasi oyo akendaka na ye atikali alobi ke ntango akoya na bana bakoya kozwa ji awa te awa ji ezalaka te ya mibien awa biloko nyonso ezalaka mpasi ebongo moi moi oyo toyebi ke ezalaka sika nyonso bandeko balandi ekomi somo nayebi te soki tokomi na suka nayebi te soki ekomi nini nzambe alingi ate ye biso nini toyebi te yo mpe oza na mobali wana mwana mwana mobali ondenge amisubi akweyi na mbeto mobali mwasi azofilme bandeko balandi mpo alakisa mboka mobimba alakisa mokili mobimba bakata ya mwana mobali azobeta maboko azobunda bandeko video na lilaki pasi na motema mpona nini bozokeza kokota basoselerie ya makasi ya bamindele mpona nini bokei kokota na bamagi bamama bokomi na mitema boye mpona nini na bapapa elongo bokomi boye mpona nini mboka ya poto ekomi nini bandeko balandi baningi bolingi batanga nezonga epai na bino te bolingi balobaki boyi na boyi te bokomi komona lokola si simetere mpe eza wana bandeko okoleka na yo eza ngonga okoleka bakoko na biso tozalaki kolia biloko ya bakoko na ndako balekaka na bango bamama mpe bamosusu balekaka na bango bongo yo nde okotikala nani oyo ozobomisa mwana mobali boyi
mobali na yo azo ya na cercle lokola liboke yo otikali na fil de sud mais lelo toyokike balobi ke ata yo oyebi koloba anglais lokola biso oleki okozonga okozonga awa po yo komona cimetiere wana otoyoyo okovanda bande kobalandi ekomi tamoko botelema botelema boyokaka maloba nzambe botelema bosimba nzambe nyonso na mokili ekoleka yo ozalingi na mwasi yo ozali moko yo ozali mibale nyonso ekoleka bokomi na mitema makasi bokomi na mitema mabe oboyawa obuti poto balakisi oyo aza kotambola na mobali na yo ozwi yo okangeli na ndako olongoli bilamba bamama bokomi banani mitema ya bonzambe eza lisusu na mitema na bino te yezo ozobota bana bozokoka bana na bino te lelo mwana na yo akokokoma mpe kakuba akoki okokoma mpe kozwa mibali ya bato ntango bakosala ye modele wana yo kosepela bolingi koyoka maloba nzambe te na youtube kaka bomona makambo ya mabe bomona basexa bazolakisa bomona makambo biso tozoteye boye bakotala motu ezopesa bino elonga te me kozala na mokolo oyo biso nyonso koluka liloba nzambe bakoyebisa yo ke okotaka bamama jose bazalaki koyebisa bino oyokaka bango te lokola biso tozoloba boyi ozomona bato pambe bakoka muntu akoka te na mokili aza te biso nyonso tozo apprendre mpona kokomisa nzambe na biso monene na makambo nyonso ya mabe nayebi ke eza mwa moke oyo abongisaki mpo tosolola lelo ekopesa bino mpe mayele mpe bwanya mpo naza kotalaki mobali na ngai mokolo ya liwa nasukisa ye tina suka mwasi na ngai yakufi nakende kosukisa ye tina lilita mpo ata ozwi ozwi ezwi okozwa basi ya solo me oyo wana asakeli na ye tomona kaka biloko nyonso kaka pepene te tobanda koseka kaka makambo ezanga sens nazomona baemission moko oteli boye eloko te me tala bavio o bozotala bandeko balandi nayebi te sokokomi nini nzambe apambola bino nalingaka bino mingi nabundaka kaka natika yabianzambe tika naloba ata mwa moke onga nazomona topartage na baninga bana ya mayele bazwa mayele baoyo mpe bakolinga baligi baoyo bakoboya nzambe ye moko yebi moto malamu te azali na bandeko balandi tozala na bitide ya kotala mwana mobali ebali bakolaka te nayebisaka bino mikolo nyonso ebali bakolaka te mobali aye bamutu bayebisi yo omoni songolo azalaki na mobali na yo ye moto azoyebisa wana azokotisa yo na libulu ndenge tozomona bafilme eleki awa mwana mwasi aye kotambola aye kosala vakanse azobela mobali oyo azotambola na oyo azwi mwana mwasi akatisi na ndako bongo soki abomiye er wana okozala nani ntango ozosala makambo er mosusu otali likambo oyo ekoki kosala ngai bien oto eko kosala nga mabe tosalaka na sentima yake eboyo osala likambo na bato oyo babekelaka biso maboko wana bakotisaka biso na libulu ezalaka moso e yo mpenza bakamarade toujours bakamarade bandeko balandi makambo oyo azoyebisa wana asalaka yango te ngai epai na nga baso azokosa nzoka epai na ye wana azalaka na mobili te azokosa ye bazokele bamandati na kaka ndako alobaka te me yakolakisa oboyi na boye eboyeboye mwana na akozala lokola leki na ye ta mosusu ye mpe mobali baza lokuta bandeko balandi mobali baza lokuta mingi tozotala na reseau social omoni kaka mobali alingi mwana elakisanga sexe na yo mpo mikolo naza na mwasi te naza na lekambo na nani balakisa bango basexe babetaka nzango na kati ya telefone mibali ya koto ndenge mosala na bango bazali yo kozala kaka na ta ya kobundela to kobanda kosuivre ye kaka makambo nyonso wana okenda nango wana eloko nini oyo okozala na perte place wana bazokosakosa bana awa eloko moko bapesaka bango eza te makambo wana mpo ngai nalinga kolobela yango te mpe kolakisa yango te bapesaka ngai ebele pele mamatalanga makambo wana eza na ntina te mpo sexe oyo biso nyonso toza nango basi moto nyonso ayebi yango mibali yo bango baza nango nyonso moto nyonso ayebi yango nzango nyonso ebetaka na bashambre ya bato nyonso bayebi yango eza likambo ya pasi epe eza likambo ya crave te obino bokomisi yango lokola soki ndenge nini makambo kaka ya babe wana nde tokomi komona yango ya kitoko olingi kaka balobane ngai ososali mabe bazoyebisa yo kelkambo osali mabe otene molobi yanga sali ozobikumisa ozomikumisa omimoni ke yo nde okangi lola okangi na mokili oza muntu okoleka mama
Vous avez entendu vous sortir, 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 ya liboso ezaka ka to buto sungana po to koka kozwa bomo ya seko po ezali po to mapolo alobike soke kozala te po mumsa doto zosala to zosala na ngoni seke bomo oye ezali bomo ya seko pe ezali soke ezala kite jezire salinga kufa aseko kate alinga tika kaka mukini metango monika kufa ki aseko ki ya solo ezali lingi kola kisake jijima yi kozala tango kochele yon video de kole yo peo tpanze na kabato kozwi mtu ya mtu sex ma kule ya mtu sex mususu wabambi wosale woyebi ndengo sara kabiloko na yewan wopesi na Facebook pona kotalisa lolinga yo uzani me za wazo fi wazo mifinga de yo moko uzani loko moko te wazo pesa batu wabato ba monite antuka za makambu ya mabe mingi to longola longola makambu wa mabe tozo makambu wa marabu pe to talaka to yoka kape ba konsei toza la ba rebel tena ba konsei za be akupambu la vino na pesi vini mbote vrema kime na nzambe na biso ezala na mboka na bino kime na nzambe ezala na mitema na bino mama ebengolioni liseke na allemagne précisement na bone mwana mama na ngai na mesana koloba nzambe apambola yo mukanya wa mukanya vraiment nzambe amona na itai bandeko na ngai toza ebele toza liboke nzambe apambola biso vraiment mama claire nzambe amona bino jaki bolenge o mama hortense femme sage baptisa maison distinction kwa nzambe amona yo na pesi bino mbote mingi kime na nzambe ezala na mabota chao.